Shalom, shalom, peuple dédié, partout bozo landangai, nabanda kunabino, à partir ya vidéo oyo, na pesi mino susumbo te na kombo na Yesu Masia, pe na pesi merci na ba oyo no sotu ba sabona na chaîne oyo, tikete nzambe ya pambo la bino susu ya mingi koleka, aso ki pe na bino a répondre na ba bezo na bino, pe na bino bo sabone na noute, bo s'abonner pe lokola baninga et kozala malamu mingi bo s'abonner na chaîne yo okotika na YouTube okomi patience di bondo kalonji okozwa ba message non surtout o tozo pesa pe aussi to pesa okutango na kati wana yo pe mususu oyo wapi o partage akate liloba nzambe babomba ngo pona mtu moko te bibe lobi aller partout dans le monde fait à tout le peuple mes disciples. Évangélisation, Ezaya bisono sutuba ananzambe, toza appelé yako évangéliser. Yango, tant ozo partage pe ba vidéo, Eza une manière ya évangélisation au pays, ozo sala. Nzambe pe ko bosa na te, ko kanisela yo. Na yango na pamboli ba ono sutuba partage ka ba message yo, te kete nzambe na lola mo na bino, pe a pambo la bino ya mingi. Lelo na yesu suna message yo nzamba pe sa kinga, mukolo ya le 30 mars 2021 oyo. Ko wapeza important makasi po na bino pepe de die. Yango nazana po sa video ale lobo landango na boke binyon so. Oui, na misele ko sa ba video ni na sele la kabino. Men video ya lelo, eza video moko très important makasi. O wapi na ko linga vama, yo mwa na nzambo ko landanga travers video. O pe sanga penza mato yi pe attention no makasi. Po ye ba nini yango nzambe azo senga na yo pe nini yango. Lo lenge nyango fo tambola na tango ya suka otokomi. Me avato banda. Lokola na mon message on recepe ato sambela afin que nzambe abana na biso ebandeli pe na suka to bondeli biso nso na kombo na Yesu. Éternel Dieu na pesio merci toi le maître des temps et des circonstances nzambe yo yebaki ke journal le lo kozala avant kutunga na yebango ya wetant tozaka na ba 1900 na ba 2001 oyebaki ke journée ya lelo ekozalaka na kotelemaka liboso ya peuple na yo pona komemela bango ba message ko wute pa na yo kolo na bango ya wenzambe tikete message oyo o pesim kwa lelo e pesa vi na mabota na yo tikete oyo kanyo zo rekomande likolo a vi ya bana na yo ba sale lango ba tiango ya pratique nzambe fungola mato ya bana na yo anfeke ba yo kamungongo na yo kolobela bango pesa bango motema ya ko tiango na misala pe ko sale la ozo rekomande bango anfeke ba na yo ba bunga te bazala sauve yo kolo musala na sengi na yo zalo rendez-vous na ngongo molimo santu rene pe domine kati na biso accompagner vidéo partout koleka na mabota nyonso tout accompagner ngo pe muslimo santo o sala musala na yo etana des amis olobaki na ngana se présenter pamba liboso bana na yo na se présenter kaka yonde kolo musalo ko sala musala na yo oya bongo lisaka batu ezayo oya mema kabatu na nzela ya sembo ezayo etana des amis ngana ye komina ye na poste oyo changai lokola ya sentinelle na ko sala musala na ngai tikete molimo na yo e accompagner ngai tikete molimo na yo e sokipe na reste pamba te mobongo lisi batu ezayo Éternel des armées banda na biso lokola alpha suki sana biso lokola omega non soit distraction ani le sans effet non soit voyage de pensées ani le sans effet non soit kobungisa makanza ani le sans effet ba attaque non somme les ani le sans effet o régner pour dominer parmi biso afin que musa ne se mandenge sengeli na kombo na Yesu amen. Bien-aimé dans le Seigneur, na Yesu suliboso na mino ko partager na mino message oyo. O nzamba pesa kinga na date na pesa ki mino ya le 30 mars 2021 oyo. Ezaki na ngonga ya 9h. Na lamuka ki deja na lamuki na kipeba na comme d'habitude na zonga ki susu mke na mbetu na bite na se reposer. Tango na zongi na mbetu suko se reposer, ndesu ko nzamba e bandisu ko kolobela nga na ngonga na ya 9h. Azo tali sanga na vision. Na mouni batali singa mwana mobali moko boyo. Mwana mobali angu atelemi, abengi bandeko na ye, na baninga na ye. Abandi koloba na bango. Azoloba na bango ete, tango toza, eza susuta ya distraction te. Tokom deja na tango ya suka. Tango toza, eza ta ya kubanda ko sambe la mingi. Ifubo banda ko sambe la mingi, pe bo tika masumu, pe bo mi petola.
kotika masumu pe komi petola pe ayebi na bango keza tan wapi fo bo sambelaka mingi bokotaka à tout moment na présence en Nzambe bosalaka mingi ba prière na ba jeûne personnel prière pe jeûne personnel elingi koloba ke lo sambo ya mutu ye moko na Nzambe en dehors il y a prière, il y a église. Prière au tokenda kan église, et ça prière il y a masse. Bisono surtout au sangane et longo tokwe ko kunisa Nzambe. Mais prière ba mande ko recommander na kati ya message na zo pesa. O mamba ndo bana bango, et ça prière il y a mutu ye moko na Nzambe. Veut dire koti na nda kuna yo, OK surtout wa place kaka yo komona kete, o kozala capable ya ko soha na Nzambe na yo yo moko. Nde eloko wapi abanda koloba na bango abi kufosa la kamingi ba prière na ba jeûne ya yomoko muntu na Nzambe na tina yete ya komi petola botango abi ke tango bando kota na kata ba prière personnelle wana yomoko koti prière na ya jeûne na prière ozo kota ngwa tout moment pa Nzambe e koza na bita komi petola oko se purifier oko se sanctifier parce que tant oyo Eza deje ya kobeba. Kala mingi te Yesu Masia akomi kozonga. Yesu Masia lingia zonga. Etika likaka natangwa mukie kaka po Yesu Masia zonga. Bongo nde mwana mobali wana bandaki koloba na bango. Tango alobina bango bongo. Batali singa. Bato ya yebi saki. Bango pe bazu message wana. Ba yebi sina ba misusu. Misusu ba yebi si misusu. Misusu ba yebi si misusu. Ainsi de suite. E bandaki kokendi kaka bongo pe sangwango. E panzana ki mokili mobimba. Me, tamo sangwane panzani mokili mobimba. Te bazo kontinye kotali sanga. Na bato ba yo kaki sangwana yako. Sala makambo mwambalu wana lobi. Mususu bandimaki. Misusu bandimaki, misusu pe babo yaki. Bao babo yi. Balobi te, balobi bo, babi wi. Mwa mbala nazana rezon. Makamba lobi eza lo kutate. Ifo kotika masumu, ifo komi petola. Oui, me, eza likambo toko sala ngona fitur na mikolo ezo ya siko yote. Paske, eza na sini moko te, ozo la kisake Yesu Masia akomu zonga. Eza na lembo moko te zo talisa. Tangu toko mwona bilembo. Ozo talisa ke Yesu Masia akomi kozonga. Aha, nde tangu toko banda ko jene, nde tangu api toko banda komi petola. Metan to mwona ni bilembo te, mwaye to salango ezate. Beneme, bango babo ya ki. Ndesi konza mba totali sanga ba misusu bandimi. Nena ba o bandima ki, ba bandai ko sambela. Muke muke ba uti ko sambela. Muke muke ba uti ko sabato ya sani ba ukuti ba bimbe. Kuti ba uti ko sambela, uti ko sambela. Pe ba ebisi mtonga, pisoto uti ko sambela bi e. Mtonga pisa ba mwa e, bo sali malamu. Bo landa ba o wana babo ite. Bino bo kontinye ko salaka abongo. Bo kontinye ka ko sambela, ko sambela, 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 bozo sambela, bozo tika masumu pe, bozo mi petola. A encourager ki bango pa felicita ki bango. Bien aimé avant na continuer na ngina limbo la mon muke wana mutu wana za ki nan. Biblia zolo baite. Au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu wana le bibongo na mukanda ya Genèse. Nde ba bi mutu wana abandai koloba ke te ke to. Abandai koloba ke bo. Ye aya ki nde na nouvelle aye ko annoncer bango nouvelle. Aye ko pia bango conduite à suivre. Nzela ya kolanda. Do mwen na eklerse ke, au commencement était la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Ve dire, za ye moko Christ, o ya yaki na liloba. Bibe yobi ke Yesu Masia ayaki na bonzo toboye, asali musala na ye, o ayelaki kukufe la batu, ko limbi sa masumu nyoso tututu, aye asali akei atike libi so moli mousantu. Pe atike libi so conduite à suivre. Ndegani non photo tambola na mukili. En fait que tango koya aya ko zwa biso. Do na expliquer wa mukana bon viser continuer tango wane sili asiko lo babo musuba ndimi suba boyi nde siko zamba bandi ko tal sanga. Pa joa tango eleki nda ko muko tal sanga siko na deuxième vision. Na deuxième vision zo tal sanga. Na mi moni na zalaki na na kata nda kutena za dija na balabala. Na balabala esika moko batu bazaki zaki zaki ebele. Yeah. Na balabala po batu bazaki zaki zaki ebele.
subitani maka aboye mbala moko natamboli natumboli misu natali likolo tango natali likolo nazomwa likolo na mapata namoni lokwa mutu namoni mutu na mutu likolo bondeni tango nazokanga nini wana moni likolo mutu likolo bo mbala moko batu nyonso bazalaki wana misu na bango mpe efungwami batali likolo bo bamoni mbala moko mutu na bandeko monana azalaki ange ange yango sikoyo azalaki ndambu na mapata ndambu na mokili katikati ndambu na mapata ndambu ne na mapata ndambu ne mosusu na mokili ntango toka tozotala bo bato bazokama mbala moko bato balobi mwana mobali yango azalaki na raison oyo enlèvement c'est qu'enlèvement yango oyo esalemi makambo yango alobaki yango oyo ekokisami directement mwanje wana ase destache mba moko likolo azokita na vitese lokola kaka lokola nako bamikwa mopepe fu ntango kaka kiti kaka bongo mpango fu lokola mopepe directement mokili ekomi molili ntango mokili ekomi molili bato babandi kokima mbango bien aimé nayebisaka bino ke namona mingi banlèvement nzambe atalisanga mingi concernant enlèvement nde nabaki na bavideo eleki mais ezalaka na baforme différent mais ezalaka ke toyoki bafanfare ezobeta directement soit likolo efungwami bomoni baange nde bazokita soit boyoki bafanfare généralement ezalaka tant enlèvement ezosalema motu nyonso tokomaka fixe nyonso to esaretaka oyo moto ande kobouge be bote ato bande kotala na droite bando tala na gauche bando tala directement makambo wana ninge ezosalema nyonso ekomaka fixe na ba message nyonso balèvement namoni ezalaka bon moto nyonso ekomi fixe après enlèvement ebandi osalema bo bakokende bakei bo bakotikala bakei mosusu mpe so balakisinga continuité ekotikala omwa nde namonaka tamba wana bakozala enleve nde mokili ekomaka molili ekomaka molili bo batikali batikali mais oyo atour oyo nakomprendre te ntango bato balobi kaka c'est qu'enlèvement ange wana akiti na mpesa mona bato bakomi komata namoni mokili ekomi molili ntango mokili ekomi molili bato babandi kokima bambango me bazokima bambango bazomilelalela bazoloba nini yango ekokomela biso nini yango ekokomela biso na nsima nini yango ekoyela biso estceke tokolonga nini yango ekoyela biso bato bande kolelalela komilela bazoloba bongo nde directement naye komona sikoyo place nazalaki naye kosenti ke nazalaki na sikoyo na makomi sikoyo na motu pembeni na ngai tobandi kosolola na ye me motu ango nakokaki komona ye te motu yango azalaki nzambe ye moko parceke nzambe aza na ndenge ayaka mpona kopesa biso bamessage bao bazwaka bamessage bo baza basali na nzambe oyo bazwaka bamiso ba baprofete bayebi ndenge nzambe apesaka bamessage na ye akoki kosincarne akoki kopimbiso na image ya mosala nzambe moko azobanga nzambe aye ana image na ye abandi kopesa yo message ou soit akoki komimonisa na image ne ya gloire okomona kaka lumiere okomona kaka bo nzambe ne kaka me okokoka komona elongi ne tobo fixe regard te obandi okaka mongongo ou soit okoyoka kaka mongongo ezolobela yo ou soit akoki kosincarne mpe na kati na parce que eza bamessage mosusu apesanga asincarne na kati na nga abandi kopesa message abandi kopesa message mpona motu ou soit okoyoka kaka mongongo ozowuta na likolo me ye sikoyo ou bien azwi yo aplatiso image abimiso lokola image ya motu na mokili aza bongo ndenge apesaka bandenge beo soit okoyoka kaka motu pembeni na yo kosentir ye pembeni nde boosola ne me akolongola makanisi aoluka koyeba yo komona obie komona ebo komona ye te do ezalaki bongo mpo bato bacomprendre mosoa mituna mituni ebele te nde na sentir motu pembeni na nga naosala ko aruti na motu kwa tambwa na motu abandi koyebisa ngai nde azoloba na nga bwabi mpona nini bino na mokili bozodistrait makasi omoma oyo batrompete bandi daa kobeta bino bozozala distrait mpona nini baso ya batrompete wana ese bandi daa kobeta bozoyokango te bozoka baso wana te di moma oyo trompete bandi daa kobeta ese bandaki deja kobeta booyoka te mpe ayebisinga bamakolo wana ya bacheval bozoyokango te bamakolo bacheval ntango ndibisa bamakolo moni cheval soka azotambola andibisaka mingi concernant omoni armé
armée armée au ndé to mona kaba nous soubien armée ndé za ba cheval ta fani de colon punda zo me ma punda cheval ndé zo beta ma colo kutu kutu je pesa ma makele nda bandu ko bisanga concernant ma colo ba cheval bi ma colo na ba soya ma colo ba cheval wana bozo yo kangote ti ezo tambo lezo lela lela bongo zo la sa ke mwana nzambe azada na nzela zoya bozo yo kangoka kate Mais si bien tant ça sous azoloba avec autorité sur quoi zo ganga tant ça sous tant y a distraction té et ça tant faut pas tik kama sumu et ça tant faut bo mi peto là faut tant faut banda ko sambela mingi bo tik kama sumu pe bo mi peto là pe li susu et ça tant faut bo réparer et ça tant y a réparation mon copain mon susu a réparé na nzambe pe a réparé na bato na mokili ay bisinga biloko na mbale ko réparer na nzambe pe ko réparer na bato na mokili pe ay bisinga oyo nonso to azana ba nyongo afuta oyo nonso to azana ba nyongo bato na mokili afuta pamba te yesu masia za dana nzela azozonga bien-aimé message wana esuka kiwana sikota nzamba zoloba ke ko réparer na bato pe ko réparer na nzambe elin ko lobanini ba msusu bazawa na boye au fo se dépouiller na no se dépouiller to za na biloko msusu ko sanso bo konzali kolo msusu ba comportement no msusu makambo kiri ki lo nzamba pe ki sa yo salaka ya ngonde ba bengi ko réparer na nzambe msusu pe li susu oza na ba nyongwa bato na mokili ba rankini mama kambo ebele bele na bato na mokili ko sanso bo konzali na nzambe ya ngonde ko réparer na bato na ko futa ba nyongo ko za nango mwana ko pesa éclaircissement moke yango wana mais eza ba demo wa peza kwa englobe makambo ebele na kat na yango so bitbanda ko limola ale mamisa makambo ebele na kat nango mo réparer wana siko ezala ki bongo na journée ya le 30 tanga lobi na nga bongo na lamuki na epsi pe mobali na wana tala makambo nzambe a epi singa na bane ko mituna mingi mutuna Trompette ya bandi deja ko beta ndé to sa bo trompette ya bandi da ko beta na mituna epi mituna mingi concernant ça boudou ezaki de ezaki tongo ya le 30 suko boutou na ngo suko boutou ya le 30 suko ba kola lenti boutou ya le 30 veut dire tongo ya le 31 ndé suko nzamba ye ko lobela nga su ayo epi sanga ye ko lobela na boutou to na zaki akola la zo epi sanga lobi makambo na epi saki lobi Ndenge na yebi sakyo, bongo ndengeza. Boza susu na taya distraction te na mokili. Eza tan wapi fo moko na moko ami bongisa. Bo se prepare deja pour enlève mezo sale makala mingi te. Yesu masi azadi ananzela azozonga. Apra yebi singa, otanga na bido yebi li solo ya le 10 vierge. Oba koma na bible, le basi moseka. 10 na ngala. 10 basi ya moseka. Bama linga ba français diz na français di basa moseka ba komana bible moseka o bazaka na ba minda na bango o bazaka na ba minda na bango msusu ba bosa iko cha mafuta msusu ba chaki mafuta nde azo bisanga siko abi otanga na kati ya bible oyebi lisolo abasi wana moseka ba di vierge wana abi na yebi alobi eh suko na bango zalaki ndenge nini Nde tan o boko myon. Eza tan o ya moko pe monsusu. Atala na mwinda na eso ki mafute zali. So ke zate ya cha. Eza tan ya moko pe monsusu. Atala mwinda na siven o makase zala toujou ya kopela. E bo manate. Paske Yesu Masia azade ananzela azoya. Du. Mesaj yon zamba pe sakinga. Pona ko transmettre na bino peple ne yango wana. Bref, ko lobe te moko na moko ami bongisa. Donc aye ko interpeller biso ko ba ke to longwa na ignorance, to longwa na kata pongi. Lokola bato bande ko loba ke ah tanto ko mona bilembo de to ko banda ko sambela. Donc aye pona ko veye biso ke tanto za ko lala bilembo se bandi de ko pesama. Mais biso bato to za vigle to mona bilembo wana te. Bref, ona ko loba yango. Après to ke na makomi na nzambe tant on a c'est ça qui comme on a vision wana. Na zo ki peta ya ko tala pe Bible nanga ko tala eske makambo nzamba yebi singa ba trompeto na tala to ko insro na mukana ya Apocalypse 9 ba na nzambe na osepela siko za po fungo la Bible na yo chaque fois za na mo mesano ba message so moni message za la pe na Bible na yo pona ko verifier to tange longo e sala ka pe bien pona to comprendre biso na so to nini nzambe alinga lobela biso
toke na mukanda ya Apocalypse chapitre 9, tobandi na premier verset. Le cinquième ange sonna de la trompette et je vis une étoile qui était tombée du ciel sur la terre. Babi, cinquième ange, a sonné trompette. Directement, étoile et longo l'icolo et kiti na se. Mais nganzamba tali singa, mwanja longo l'icolo a kiti na se. Et puis, la clé du puits de l'abîme lui fit donner. Et elle ouvrit la puits de l'abîme et il monta une puits du puits une fumée comme les fumées d'une grande fourneuse. Et le soleil et la lune et le soleil et l'air furent obscurcis par le fumée du puits. Malobi, étoile outil colo, papa son fongo là. Est-ce que étoile les alra na mabok? Étoile les alra na mabok. Donc mon nzamba tali sakinga de clair que moi jinda longwe likolo a kitina se. Tango a kitina se molile koti. Ve di molili wana ya onde batoli se ababi étoile wana fungoli. Tango fungoli pi wana milinga molile bimi. Tango milinga wana bimi nde suko e koti na sanza e baby si sanza e baby si mupepe mokile komi molili. Bon, mon père, je ne sais pas si je suis moi, je suis kaka. Molili koti. Donc, mon ami, molili, molili. C'est-à-dire, il y a un peu de bambou à l'élevement, il y a une trompette. De balobi awa. Fournaise. Et le soleil fut obscurci par le fumée du puits. De la fumée sortir des sauterelles qui se répandirent sur la terre. Et il leur fit donner un pouvoir comme le pouvoir qu'ont les scorpions de la terre. Et il leur fit dire de ne point faire du mal à l'herbe de la terre, ni à aucun verdure, ni à aucun arbre, mais seulement aux hommes qui n'avaient pas le sceau dédié sur leur front. Mamoni, milingane bimi, babi ke ba sauterelle ba salinini, ba bimi, ba sauterelle ba quoi ba scorpion. Hebi scorpion azanani. Eza ba nyama o wapi, eswaka. Eswaka, pe, je pense que c'est ba venin mortel. Eza ba nyama o eswaka e bomaka. Na hebi si bino ke, nzambe de falubaka na ba kodo wapi foko dekode. Alobi ke, Atali singa ke molile koti, tango molile koti batu andiko kimambao. Batu wazo kimambao mbazo mile la bazo loba, nina ngeko kome la biso. Este tokolonga, nina ngeko kome la biso. Ozo mwona, batu bazo kima bazo selema, te vedir, tango molile wane koti, basekto yo, eske na kiti na mokili, ekomi ko swa batu. Ndesko batu bakuma yiko mile la. Ko swa wezo swa bango, Nde kolelo batali singa na mtu azomi lela azomi tuna kolonga. Eska neza lokola na pesa example moko typique. Omoni tangu korone frappe na mokili. Bat bakuma yiko milela. Nzambe na bika mwana ko bik na kozwa korona to na kozwa te. Eske ngapi na kokufa to na kokufa te. Ezape moko ya flewe flappe mokili. Ozomon don deja wana nde nzambe alobeli biso apona kosala ni ko pesa ke tokeba. Tomi bon sa bien que ba pesa ki asotre la mi beko ya ke ba simba ba o bazana kache ya nzambete bien aimé tozana ta o wapi ya onza mazobe nga pso na repentance na pesa ki bino message buta ki koleka yo talité o koti na YouTube obeti patience di bondo kalonji o komona ba message o wapi na message ko pesa o na pesi deja na chaîne oyo Oh, nzamba sipele ke fungwama. Okokuta ba message wana kati. Na yabisi bino dernema ke nzamba yabisa kingali. Liboswa wa. Fleo moko mupepe moko ko beta na mokili. Mupepe ne ko boma batu mingi bako kufa. Me, ba o bako garde ba principe nzambe bako zala sove. Alibaki ba principe. Me soki po tangi azo continue koloba. Ba o wapi bazaba o ya ye. Ba o bazana make na ye nzambe.
bakozala épargné. Donc yo yo sambe la ka yo yo banga ka nambo sa volonté nzambe. A to yo ki yo maladie nengo bimina boka tani ko bangé lo te peu ko zo yo te. Po za dana marque wa no za dana soya nzambe. Mais o yo o yo wapi? Ozana kati ya via masumu. Yo o wapi zo sala makambo nzamba zo linga te. Peut-être ozana ka ya bato balobi ke nanto moni bilembo te. Tanto ko mona bilembo nde to komi peto to anda ko sambe la. Mituna sor na yo kozala nini? Il y a des gens qui ont été en train de se parce que ont des principes qui étaient dans un. Parce que les principes sont dans la parole de Dieu. Deuxièmement, tant que je suis salé, je suis salé. Parce que je suis en train de se faire. Je suis en train de faire un message et je suis en train de faire un partage. Et je suis en train de faire un peu. Fait le temps pour que l'on soit la vidéo en gros à la carte n'est pas à la haine mon copé pèse à moi passe même tout créer à carte ou quand tout créer quand tantôt c'est la bino ba vidéo parce que j'aime ça l'on s'en bat si au wapi il faut saler ma n'est pas l'ingé saler ma n'a interpellé non que non avna si ça pour na bungate ou anato si si ma cambo wapi à bonjour qui t'a qui trompette toqué na deuxième visuel au bas qui que bah mine d'un habit souhait à ma fouta. Et bon, manate, wana toke ko tanga na Matthieu 25, to bandi na première verset. Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leur lampe, allèrent à la rencontre de l'époux. 5 d'entre elles étaient folles et 5 sages. Les folles, en prenant leur lampe, ne prirent point d'huile avec elles. Mais les sages prirent avec leur lampe de l'huile dans le vase. Comme l'époux tardait, tous assoupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria, « Voici l'époux, allez à sa rencontre. » Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leur lampe. Les folles dirent aux sages, donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. Les sages répondirent, non, il n'y en aura pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent, et achetez-en pour vous. Pendant qu'elle allait en acheter, l'époux arriva, celle qui était prête, entrèrent avec lui dans la salle des noces et la porte fut fermée. Plus tard, les autres vierges virent et dirent, Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais il répondit, je vous l'ai dit en vérité, je ne vous connais pas. Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour ni l'heure. Yango moni a beti cette kolobete. Boye bili solo wana na kati ya Bible. Oya ba di vierge ba moseka. Bazala kande na ba minda ya. Minda na bino pe bo veli ko na ngwe bomana te. Paske nga nzambe na sadi ana nzela na zoya. Soki akuti munda na ko bomana mituna ndeko na ngai okokota to kokota te. Souviens toi ton apesa ki message enlèvement ou ya 2021 ou atal sa kinga le 10 janvier. Na ebi sibino ke lupang ou wane za ki klotira mou nene. Misusu bako ta ki. Misusu bati kala ki. Bien aimé. Ta la vina yo par rapport à ma komi. Pe ye bande ni onko bon sa vina yo. Na fongoli parenthèse. Na eklerse subino ba ananzambe. Yo ko landa video tikete moyo mo sante sunga yo o landa ona boke bi pe interpeller conscience na yo bisiko ko ya ki oyeba na kotelema po na kumi susu nzambe parce que abandara likambo pa ko kisaka ati karabane na vegle mate ba na nzambe lelo azo bisanga ka mamba ba trompeto po na reconfirmer nga ke toza deja na apocalypse yo ozoye ba te ke toza deja na kati apocalypse toza deja na kati apocalypse on vit deja l'apocalypse yango moni ba malade komi ko bima malade international di momo wap malade international to ande komo na to nomo na kaka malade bimi e ozaka ka mboka tel epargne msusu ba longi ko to ba kimi ko to me o ezo zwa partout dans le monde o kima wapi. Nde makambo zoloba babi ke tant ange a sonné trompette na moi na mon pepe c'est ça partout hein na mon kilien moi c'est ils a kaka moi kaka moko ningi sa mon kilimo bimbate
Ah. Ce monde. D'où est-ce que tu as la tente, ce soir, la distraction. Bref, je fais une parenthèse, je fais une là. Je confirme que tu as un apocalypse. Tu as un qui na décembre. Na, ete, non, avant. Oui, na bandata wana. Tozaki na décembre 2020, nzambe akiko talisanga révélation moko. Pendant ki nzaki akolala, aya talisinga calendrier. Na moni calendrier apparaître. Calendrier tango apparaître, nazo tana kata calendrier, na moni bakomi calendrier 2020. Bakomi vaccin coronavirus. Tant que je joue le long, je vais commettre un chiffre 11. Essaye. Et ça, je vais passer un sous au wapi. Je vais aller à la PC, un message. Je vais aller sur la vidéo. Je vais se rappeler que je suis là. Je vais concernant le message. Je vais aller sur la vidéo. Je vais commettre un calendrier après commis 11. Chiffre 11 est égal à Nini. Est égal à Nini. Chiffre 12. Et ça, 12 tribus d'Israël, oui. Et ça, c'est accomplissement. Et ça, c'est accomplissement. A ta soute, tu as ta exemple, mon terre calendrier. Calendrier, bandakana janvier, et si la kana décembre, bandakana 1, et souka kana 12. De accomplissement, année sili. Totalité, année sili. Ce que tu as dit, 2020, a ben yango chiffre 11. A yeba ki da ke 2020. Rebe da 2021, et ça, 11 plus 1 est égal à 12. 2021, tous les côtés déjà na accomplissement ou les apocalypse. Donc, moni atali sa ki ke coronavirus au moni yé ou na 2020. Oui, eza ki eza calendrier 2020. Eza événement, eza pi eza pré-accomplissement. Et moi, tchaki 11. 11 eza pré. Pré la ki si avant. Eza ki pré-accomplissement. Do moni coronavirus e yaki. Ya mo peso ko tali bien coronavirus tangweye. E na système abatu be église ko salate. Moutinyo sa to sambe la wapi nandaku. Soko zongi na message nanga. Ne epsimino ke mwana mo bala ndoko bana batuke. Bo sala ba jen na ba prière personnel. Ba jen na ba prière ya moutuye moko. Soki poteli coronavirus tangwe yaki. E koti saki batu nyo sotu na mokili. Na système akolu kanzambe ye moko nandaku. Oba bandaye ko sambe ate ba kumaki ko sambe la. Et tu peux rêver na kati na bato. Maintenant on diminue bato nso bazungeli ba vina bango mususu pe batika ikana makolo ya Nzambe Nzambe azwa lokumu. Na interpelle bino susu na kati ya parenthèse on a fongoli kolobete. Toza na taya distraction te. Toza ki na 2020 na début ya coronavirus soki na so se rappelle bien cause entre mars avril na début wana. Tango za ki na no to kota confinement babilo kwa bongo. Kote msuba kote msuba kote bilo kwa bongo. Nzamba ya kiko pesa nga message. Tango wa pesa kinga message. Message ya wana kolobe lango. Mwikolo msusu me. Na fungulika parenthèse. Eza na kata message wana telisa kinga